ma fille est belle, bon, mini pena za roli mwisa bango, moi na FC na bon to la mukanga ni na sukola, ta on a ki na douche na yo sukola na zobi mabona comme squelette. Ce qui a gangi alimba mo na koti na kati ya toilette ko kota na kota kuna na pesa pa madame de la toilette Jacqueline de la puissance, na limwisa ba fille belle bon. OK papa, malembe. O komi nini? Donc il y a côté na toilette et pas il y a des mois à la toilette comme on a Jacqueline de la puissance madame de la toilette ali musi mon amasiwan yo tant que bloc on a tout à coup salé kala tant on a 3600 démons ko landa na ba stratégie na ba méthode ba démons ba zakuti na tant musu na bongwani mama na komi mama mobimba ba pesi ba yepsinga na kine côté kamikate na ba diadini na zando pe côté kana café na mélange ti ya mélange na zako sala boye mami wa to mona epsinga partir ya ba 2 heures to sali ba cérémonie apesingai des sous-vêtements na etam susu ya mwindu tam susu ya moyi ya rouge alobi na ngatangu na kokende kuna na wenze kote kati na kamata sous-vêtements ya rouge na tia na nzungu ya ti na tie mai ali na tie poussière ya ti ali toki tango batu bazako ya kosomba don nazoteke la bango ti oyo eza na sous-vêtement ya mami wata na kati na mona zo ba ke sous-vêtement eza pona ba mvuti mapo ya mvuti mutu nyonso ya komela ti wana oya kozanga Yesu na bomo inaye yango peto za osa to za osa mikate omona makila ya bato to lia ki na réunion ya bando ki na lia de rencontre ba sorcier tamso na sorcellerie familiale to internationale to nationale al to za ko zo makila wana to zo bongolisi yango bona to bongolisi yango mafuta huile ali nazo ki nokali nga mikate nyonso na kaka pona lesa ka batu bamvutuma na milisa ka batu bamvutuma poto zo ka kontrola vie na bango bakota na alliance ya satana pona ko détruire ba vie na bango nza tang bozo ya vacances tang bozo somba babilo ko wana pe ko bondela ka mingi po okoya na poule moko ya mabete me osombe loko ya motuya poto zalaki soki mutaso mikate wana ya mabe obiso zalaki ko mvute soika kale yango tozi contrôle abo moyinaye tozalina makoki ya ko détruire vie naye pe ya ko tia ba blocage ba freinage pe ba limite na vie naye pe ko tia la ye ba kale na mitungisi na vie et surtout tina nango ezalaki bongo pe ko pesa ba malade o ya ndenge na ndenge o euti na monde ya molili mais à travers biloko wana est-ce que ba mikata ngo ba biloko ke o amvuta bando ke belé na poto nekte ba misusu ba roya ba rozonga na ba problème e belé papa est-ce que ko roye ba nombre exact uniquement ya bayo ba bana ko ta poto ke o baby sa ba vie na bango e belé et ça ka mikata te za même bandunda ponga na za ko lona ndunda samedi et boti dimanche ale lundi na te ki ngo musubati ngo na ba carton et ke poto wow ba tu pe bazulia bande ko basa commerce ya bambisa ko kauka ya bapundu batinga na poto commerce na bango ya ko kufa pa ma papa tongo sele ko letana na lamuki dina lamusi paye ponga mtu na mvuta ke na pongi wana na ipsinga na ke ko sukola soki na moni ka sapene to ale moko ya bien ale a partir a toilette madame de la toilette a ipsinga bi bon il faut sacrifier mon amour sur na bongwa na zibul magique na tina selo lemo na beti cri diabolique na bongwa ni squelette na kati ya hotel tango na zo bima bo mwana mwasi nda zo monanga ako crier ko crier zo crier ba tunyo so ba garçon de chambre wana ba ko yokati ba receptionniste ba ko yokati donc ko ganga ne suka kana kati ya salle na simbie ka malembe na koti si na kati ya douche ko kota na zo koti na wese wana ali mwe mo bima msunde na za ko limu saba msunde na za ko limu saba ngote na koti si na flat mais na tikali ka na matrice nae obi na tikali ka na matrice nae et puis ko détruire bawo bazana na poto tango ale yango envoûtement permanent et continue bomo inaye to zi contrôle la vie naye donc il faut ba bon de la mingi tango bazo somba biloko bongo bazo li yango ko bon de la mingi to za osale la bambisi to za osale la ndunda to za le ko sale la même bafungwa ba biloko yo bazala ko lia na Kinshasa o ekinda kakuna ya bien zali ya monde de ténèbres pe ekinda ka il faut ba sala keba tango bazo bozo changer bozo tinde ba bamba mbisi ba nini zo ke no bebisa ba vina bango soki ba ye awa ale ndeto bandi ko bundisa bango na ba mikate na ba biloko ebele ya ndenge na ndenge na yebike ezala bango ba bengi toza ko benga bango ana Kinshasa ba benga bango ba jika mutauti poto aye avanda kana lopango wana biso ba ndoki ya balabala wana foto sala ceremony butu butu na balabala wana to luka ndenge nini to ko ipe ko tia envoûtement na biso kat na bomo ya mutu wana musu pe mona to
to baby si makamune tanga ozonga na poto bwa mwini makamuzo simba lususu tenzo ka partir la Kinshasa ndi tozwa ki. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Merci beaucoup pour la fidélité que vous accordez à cette émission. Et si Kabon Zambé et Kitara Namaluba Pelola et Futa Abiso, bien-aimés dans le Seigneur, Bonzambé na Bonzambé, laisse-moi vous dire que Lola et Zofuta, bien-aimés dans le Seigneur, et Nassi Manango, Toroloba Kenzambé, Yaboye, To Kwaye Wapi, fidèles téléspectateurs, et toujours dans le cadre de quoi informer, Bino bien-aimé, le lot Toyami Nani. Toyami déjà. Oyaza déjà awa na plateau na biso invité boyebi très bien quoi. Oyo bandeko mingi ba se plan témoignage na yepe ba benga vraiment to kota na mozindo ya témoignage. Ndimbi ita mulopo boyebi très bien. Oyaza la le Seigneur il y a plus de 2800 personnes en tout cas bah oh balanda témoignage n'est pas bien très bien bien vraiment très bien et en tout cas merci naba onions tout babé ngabiso merci na pasteur fais amis à la bouche autorisé de l'Éternel en Zurich et puis na filo mukwa ya motema ya bivence deux mots depuis Londres et sans oublier na notre maman et maman Gisèle Lukelo motema ya papa nabiso Emmanuel Nangamu ya Boston ya Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta toujours tozali na nzela ya Lola na miso tozomona na matoyi toyoki na miso tozomona na nzoto pe na makolo tokota pe na suka na ngoto ko Bonzambe ya boto kwa wapi bien aimé dans le Seigneur invité na ngazawana à qui je m'en vais dire Shalom papa Félicien Moloko. Et shalom de Kolangaï. Kalabo et papa. Nazalanga n'angolo en Zambé, tozo salaka en Zambé, poyende kolo abomo y na biso, biso ba ministre d'autorité na gouvernement na e. Ministre d'autorité na kata gouvernement na en Zambé. Jésus. Parce que gouvernement zala nengende omo bo église mo zala ka parlement céleste. Mais au moins, bien à lui parler, ma céleste, ça l'a raté. Gouvernement, ça m'est là. Le gouvernement, ça m'est là. Il est là, il est là, il est là. Il est là, mandat. Il est là, mandat. Ok, papa, Félicien, moi, gentil, dans la bande de l'Union, sur Bazo, la Nabis, avant que toi qui s'abonne, Zambé, dans ma loi, et dans l'Oye, moté, mais dans ma loi, Pelola, et Foutabiso. Bon, on a un Zambé, et on a un peu de l'Union, sur Bazo, et la Nabis, la Moussika, et on a ba shalom, na bango on a un peu de l'Union, na bango. Na tombeli bango pe mobu molamu pe nzambe asela bango makamwa minene pe na senyi bango balanda pe na malamu malamu bayoka ba secret diable azo sala kat na bavie ya bato. Ok, donc de te bande o basola na biso babenga biso mwa mingi après avoir kozongisa maman na yo za bandai kosokola na ki na ki na douce kuna na poto maman bimira ba surtout ki azali na ki koso awa na Kinshasa en tout cas ba mwa makamiza ebele vraiment ya kosolola lelo papa avant que toko tape na mozindo obeta pe miso lisolo mo ya mikate o bandaki kote ka mikate ozo amvute bande o bazo rolia mikate mais na obeta la biso place wana mke papa na kumisi nzambe ndekolani na lobabu yenga na eko depeupler royaume ya Satan pe ko peupler royaume ya Nzambe. Bon, moni biloko na tozalaka ko sala yango tango wana na tozalaka na Yesu te tozalaka na ba agent destructeur ya Satan mais lelo yo tokomi ba ministre d'autorité na gouvernement ya Jésus. Ah, biloko na tozalaka ko sala yango kala tango nazaka na 3600 démons ko landa na ba stratégie na ba méthode ba démons bazakuti na tango msusu na bongwani mama na komi mama mobimba. Ba pesing ba pesinga na kine kote kamikate na ba diadingi na zando pe côté kana café na mélange ti ya mélange na zako sala boye mami wato mona epsinga partir à ya ba 2 heures to sali ba cérémonie a pesingai des sous-vêtements na tam susu ya mwindu tam susu ya moyi ya rouge alobina nga tango na kokende kuna na wenze côté kati na kamata sous-vêtements ya rouge na tia na nzungu ya ti na tie mai ali na tie poussière ya ti ale topi tango batu bazako ya kosomba don nazoteke la bango ti oyo eza na sous-vêtement ya mami wata na kati na mona zo ba ke sous-vêtement eza pona ba mvutima po ya mvute mutu nyonso ya komela ti wana oya kozanga Yesu na bomo inaye yango pe to za mikate
omona makila ya bato to lia ki na réunion ya bando ki na lia de rencontre ba sorcier tamsu na sorcellerie familiale to international to national al to zaiko zo makila wana to zo bongolisa yango bona to bongolisa yango mafuta huile ale nazo ki no kalinga mikate nyonso na kaka pona lesa ka bato ba mvutuma na milisa ka bato ba mvutuma poto zo ka contrôle la vie na bango bakota na alliance ya satana pona ko détruire ba vie na bango. Lorsque vous parlez de Mikate Papa Félicien, Mikatango, et bien, vous avez été Mikatango, vous avez été Mingi, vous avez été comme Mingi, surtout, vous avez été comme Mingi, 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 vous Il y a des gens qui sont en train de se faire. Pe ya kotia ba blocage ba freinage pe ba limite na vie na ye pe kotia la ye ba kale na mitungisi na vie et surtout tina nango ezala ki bongo pe ko pesa ba malade o ya ndenge na ndenge o euti na monde ya molili mais à travers biloko wa yango na bible zo te sanctifier par la prière tant to ni ko lie lo kwa bongo o yebi etade ma mutate ke liote il faut ko bonde la ka mingi po yesu abongo lise yango elo kwa malamu. Pour Jésus, a changé la malédiction en bénédiction. Ok, Jésus a changé la malédiction en bénédiction. L'homme de Dieu, obéit du solennet qui est abandonné, a poto bayar a pe banvoutement mimis. Ko soki ke bazongi. Bozo toujours na contrôle na bango ou comment parce qu'on dirait que soye bazala misika bando baza misina bino ba boza awana na Kinshasa on dirait que contrôle bozo contrôle si bango te est-ce que bozo contrôle bana bozo contrôle si ba vie na bango soki ba ye ba de mikate wana ozo contrôle pe bango na musika bon mais tangu toza osa la bango soki na ebika uti poto na memie na tiki ke akindelia ka mikate wana tangu ya kolia mikate wana na landi do akoti na alliance na biso pote na landa e biskano so kozala na tia ba blocage ba freinage ba complication na vie na ye tam soupe na combattre na domaine na santé mais ka a travers mikate oyo ya mipepe mabe oyo aliaki mais na biso bo moto bo ya mona ya mikate mais biso to sala ya pote mutu nyo so kolia ya moto so contrôle bo mo ina ye contrôle ya ba bien na ye contrôle ya makama malamu pe ko chele bakale po amona bolamu penzate na vie. Yando mona mtu soso ki ayena kinawa bien azongi na poto ba makamu ibandi. Bandi omona tam so yakina ye auta ipoto aya wa yena kimia me akozonga boye ba mvutima a wezuye tanga okende kuna mwa ba complication mitungisi makama ndenge na ndenge pota ngwa yakia wa tam soso atikala kia wa kuna kenda ki posio pamba ba dedoubla kia wa partir e loko ya lia kia wa to mayo amela kia wa. Na lobite ke nyo soza ya mabe ya bien pezali soza ya nzambe okota na alliance wanati. Mais papa, na yeba. Netke ba mikatango ba biloro ke wamvuta bando rebele na poto, netke ba misusu ba roya, ba rozonga na ba problème ebele. Papa, est-ce que ko royeba nombre exact uniquement ya bayo ba bana ko ta poto ok o baby sa ba vie na bango ebele. Ezaka mikate te za même bandunda ponga na za ko lona ndunda samedi e boti dimanche, ale lundi na teki yango musubati yango na ba carton e ke poto. Wow. Bandeau basa commerce ya bambisa okauka ya bapundu batina na poto commerce na bango ya kokufa pa ma papa na lobite ke nyo soza mabe ya bien pe zali pona kati mukilo mibale satan zali nzamba zali donc molile zali pole zali mais bawo ya pole ba kota na molile na te yesu akoyoka parnier bango donc toza wolo to detru bawo baza a na kati ko détruire bawo bazana na poto tango ale yango envoûtement permanent et kotina bo moyinaye to zi contrôle la vie naye donc il faut ba bon de la mingi tango bazo somba biloka bongo bazo li yango ko bon de la mingi to zao sale la bambisi to zao sale la ndunda to zale ko sale la même bafungwa ba biloko yo bazala ko lia na Kinshasa oui kinda kakuna ya bien zali ya monde de ténèbres pe ekinda il faut ba sala keba
tant bazo. Bozo changer bozo tinde ba mbisi ba nini zo ki no bibsa ba vina ba. Ah soki ba ye awa ale ndeto ba ndiko bundu sabango na ba mikate na ba biloko ebele andenge na ndenge na ebike ezala bango ba bengi tozako binga bango ana kinsese ba binga bango ba jika muta uti photo ayé avant na lopango wana biso ba ndoki ya balabala wana photo sala cérémonie butu butu na balabala wana to luka ndenge nini to ko ipe ko tia envoûtement na biso kat na bomo ya mutu wana. Monsieur Spemona to baby si makamuneta nga ozonga na poto bwa moni makamuzo simba le susu tenzo ka partir la kinsasa ndeto zwaki mais so kaza ya nzambe to zako kokate non et dans la ba flat place ba se retrouva ka ba famille place ba kite la bino deja bozana bozo deja contrôle na bango do bocha système mo on dirait que molimo surveillance tonde so ke dans un membre de famille na hote mutawuti pota kite na flat a kite na et si kamo comme bozo landela ye ka papa et si kanyo so flat ezali na kati to na libanda ezaka na ba démon oyo ba magicien ba occultiste ba tindaka poto zalai ko kene ko mvute na ba place publique bisiko batu bayaka mingi na ba école na ba réabisi na ba wenze na ba libanda ya église et puis na ba flat na ba hôtel et na ba terrasse na ba bar bisika wana ndeto zalai ko kene ko mvute ko tinda milimo mabe et puis tozaki na système moko ya kotia ba caméra caché et puis na venir ndeto zako tia ba radar ya kindoki ya venir soki mutu moko étranger moko ya ou bien mutu moko auti poto ayé radar wane osinale deja miso bato zalaki bandoki aveni wana poto lukande to koyo kombattre mutwa. OK papa to bete dans l'histoire ba flat parce que bandiko ebele ba kitela na ba flat papa mais ko yede biso net ke combien de ba flat OK na kin bandiko ya poto ba ya ba kitela OK bo amvuta bo réussir pe na ko amvute ba vie avant pe boboma bango papa donc exemple moi ba flat ebele surtout ba flat minene oyo za na kati ya mboka na biso o msusu na mi réservé ko tanga kombo. Donc partout place flat ezali surtout le long de Nathan oui comme belé le sukoleka pour na deuxième monde to za osala ba cérémonie moko place nyo sou flat ezali il faut to tia ba démon na biso po bat bayaka on appelle na quatre ba flat wana bokiltiste bayaka biso mo peza okay kota na ba flat netinga za osala ba cérémonie mususu na flat mona na bengi batu to za osala mingi na ba konzi ya deuxième république o to za ina ba ona rose croix à mort détruit ba vie ya batu ngana za osala boye na lingi mwana mwasi na mimi na flat azuye ba tena za magicien sorcier tano kene na flat kuna soto komi verba 0r na ebi ke r na nga ba opera ya ba operation koki il faut na bimana ke ba ceremony na mvute na pongi na zulu kolona nga moko ya droite na tie pembeni na ye nga ona na bimina ke renwa bandoki ou bien na ke chasse nocturne siko ya tikali bon tango na kozonga il faut na banda ko mvute ko banana couloir ya flat wana on a bandi ko sopa ba huile magique to ba poudre magique na quatre coins po ba demo flat pe bazalaka mais so yeza ya mwana na nzambe yeba esika mwana na nzamba ni ati esika ne pesa melie sko so mwa si on a sutuki na butuki a bouger yo ko la mukate te akusutuka te po lokolo na nga wana ona tieli pembeni akubanda ukanisa ke zalingai et puis azana pongi moko eza deja envoûté don envoûté na pongi lokolo na nga zo mona lokolo ezangai ngai te me lokolo ya pamba don ezo tangisa pe makilate et puis aku sutuka pete ke ya mona ngazo bouger ka kazo e bakinga na zawana zo banga pe na renyo bando ki place na kei na zo mona mouvement na union so a partir a miso kindoki na zo mona ndenge alali na flat kuna hotel kuna na loko na ngana tike la keti er na nga renyo ko sila na eko zonga ba fie bele bongo mingi pe na za ko limu sabango mwana FC na bato la mukanga ni na sukola ta ona ki na douche na yo sukola na zo bima bona ko miskeleti so ki a gangi alimba mona koti na kati ya toilette ko kota na kote kuna na pesa pa madame de la toilette Jacqueline de la puissance alimu sa ba fie bele bongo. OK papa malembe okomi nini donc na koti na toilette e pa ya demo za kana toilette comme na Jacqueline de la puissance madame de la toilette alimu si mona mwasi wana yo tant que ozui jeune fille na flat o lingi ye normalement eza na kongwa o lingi mwana mwasi moko bandeko papa za awa alingi fu moko bien aimé dans le Seigneur amemiye na flat ba kene rosa makamo ba mesana rosala bien aimé dans le Seigneur boyo kali solo très bien papa na lingi ke koto wana bandela muke o pesa biso vraiment explication claire parce que ba so to le kion ka mbomba mbomba ba benga biso mwa mingi mais kana o pesa biso explication claire papa ezala kinini par rapport il y a du solo votre beto malembe pe okota na mozino na s'il vous plaît.
bon tozalai ko profiter mingi na ba flat o ya ba okiltiste to ebike flat waneza ende ko na biso okiltiste tozarane loge moko omona tozalai ko ya ko sala ba cérémonie na flat wana tam susu ngapi na su chambre mo na flat wana na osala tam susu poso mobimba na ye wana ndepo na mvuta ka bato e bazokota na flat o nazomona bango bazani toile ya nzambe ba, e bazani loko ya bien o ngai na ko combattre o ngai na ko étouffer tozali ko sala tam susu na mwasi nazova na mwana mwasi wana na kati ya flat soki tokomi na 0 r ya ba cérémonie r moko ya ba opération ya monde molili na lali si na mvute na pongie mwasi na kota ine na flat alali pongia makasi ayibika kingana mobali na yetu za wana ali na tiki yesi koyo na zulo kolona nga moko na longole ngona ndenge ya kindoki poto za ina ba capacité wana na tiango pembeni na ye siko ya lali pongia na bimi na keshas nocturne to na ke réunion bandoki à partir de réunion na zo mona yende nya vandi kuna ndenge ya pardon ndenge ya lali soki er nanga ba réunion soki sili ali na ye kozonga na kati ya flat wana tango na zo zonga ali er moko tongo se lokole tana na lamuki na lamusi paye ponga mtu na mvutaje na pongi wana na ipsinga na kiko sukola soki na muni kaza pe ni toile moko ya bien ali à partir de toilette madame de la toilette ipsinga bibo il faut sacrifier mon amour sio na bongwa na zibul magique na tina selo lemo na beti cri diabolique na bongwa ni skeleti na kati ya hotel tango na zo bima bwe mwana mwasi nda zo mona nga ako crier ko crier zo crier batu nyonso ba garçon de chambre wana bakoyoka ti ba receptionniste bakoyoka ti donc ko ganga ne suka kana kati ya salle na simbie kaka malembe na koti si na kati ya douche ko kote na zo koti na wese wana ali mwe mo bima msunde na za ko limu saba msunde na za ko limu saba ngote na koti si na flat mais na tikalika na matrice na ye Obi na tikalika na matrice na ye et puis l'autre za ko sala sous za ye na vandi wana na flat na zo tala ka bato bazo kota ka soki na moni aza na yesu te na itoufe étoile na yesu pe na moni ki aza mupaya tope aye vacances mais bon ça va mon amour sur fona tiele démon moko ya suivi tout démon moko ya contrôle à l'ande la caillé pour à partir à poto na banda ko détruire vie na ye pe ko tele melaka ba makamu na ko boye ba ba étoile on ngi ni papa to sala ki na misu ya misu mine ya kindoki donc ba démon o ya détectation na ba pareil ya détectation o za hôtel sa ki moto azoya azana longue vie vie na ye ko zala boye boye makambo a bien o zana vie na ye to sala déjà ko mona ngona ndenge ya kindoki matrice ambo bana kozongo ndingin bon toza kozongo boyo na miso bo moto ko mona yango te nikolo ba ete to longole matrice ya bo moto na su demo mobimba na tie avandi na matrice na ye na epsi demo na bitele misa ko bota ya mona mwasi oyo panda 10 ans me abota na ye e ko masusu abota mona mi baleto ya misa tu ze mezo ya te wana ba ka bon ko to luka ba docteur te priere ouais tam susu pe to salie bongo te to mona ya uti poto aye na ye ko vanda na flat wana po et vacances toi bon yé et l'autre ça là qui tout tika na santé naé tout dédoublé yé tout tika na vie naé awa santé né awa azonga na santé à malade pendant 10 ans ou bien pendant 5 ans ou pendant 3 ans donc nous on a tout ça bon pour n'importe tout monde azana ba projet moko ya bien azana ba objectif moko azo landela sur biso to lingité à atteindre objectif wana yango to kan ki to combattre to ça là ko panzana ba msusu ali bon na yo ça là une semaine na flat pole soko longwe awa oke na flat wana kuna usala pe susu des semaines nyonso na tozo landela ka poto yedike ta oyo batu bauta ka poto ba yaka vankans tolu ka peto kombatre bango po ya kinsasa oyo ebele si tozo azwa ka tozo ako zwa zwa bango facilement o bazanga ka yesu ah. Est-ce que papa neto beti di sobando bazola na biso bien aimé dans le seigneur papa ezama ka masolo eh? Oui ezama ka masolo tozale ko sala makambo na za ko sala ngana ebisa batu o nazale ko sala o ngamo na vivaki pour nous aller magicien sorcier la salle qui na rose croix à morque et rose croix d'or mais bando basola plutôt par rapport à le solo béti bien aimé dans le seigneur papa moko alimusi donc ndenga izalake alinyu moi si bien que to makane ba jeune fille na biso ya Kinshasa izalake anana moi jeune na yemo bo ke mbongo izata ke olinga tonto ministre député sénateur un jeune homme riche bien aimé dans le seigneur ba kuta na nzela pipi tanti papa alingi jeune fille wana ba ke na un hôtel bien aimé dans le seigneur papa mbala moko akomi squelette Ali musi jeune fille a memié na deuxième monde makamwisa et salama wapi papa na commune nini bon et salama na commune ya Njili et salama pe le sous la commune ya Barumbu na hotel moka munele nzaka na commune ya Barumbu donc
yo osala sala ngombala mote membalebele sala ngombalebele pona za ya agent destructeur ya satan musa to za osala ka ya ko détruire ba vie ya batu ko bebisa batu sala ngombala mote na sala ngombala ebele ko sala nini pardon ko sala nini parce na zo muna on somo fo papa bon eloko ko sala za ke batu ba kangama na yesu ba mi pese pa ya nzambe pe za posa ko somba yango okutana ndeko journaliste obeni ndeko journaliste to ko ba ko tindelo yango pe ko komela okuna place yo zali. Okay. Merci beaucoup papa na bande onyons tout babé ngara biso ba poser ba question na bango en tout cas nyons tout ezan na silabis hein ba question mususu to ko poser ngote non papa tanga kombo papa lo baboye bilo mususu donc to lo bakan deva caméra te en tout cas boye bimboka na biso très bien nyons tout bo retrouvant on a kati ya silabis bien aimé dans le Seigneur.